Te charme na ye protegeaka nga lokola lijombe na couveuse, okomisi nga lokola rescapé naufrage ya Titanic, kolela na ya diama Gisele Umba na nalobe yo mon amour, tele fortifia de mon corps en cas de rechute. Alingaka nabondelaka elokola bébé ya emwa ekila monene, apesaki nga ngungi ya suwa ye te o, parce que nzoto na ye petepete lokola na malemba, kolela na ya diama Gisele Umba nana trouble yo mon amour. Merci. Gisele Umba, diama noir. Tolingaki tolakisa bino télé réalité na biso, ndeni toliaka, toza basi, tolambaka mpe. Mais soki bolingi bozwa yango mingimingi, bo balozwaka biso to bozwaka esengo, ye yo amemaka toujours. La joie, namemaka toujours la joie, bamekaka, bamemaka, parce que je vous aime, hein. En tout cas, je vous love. Je vous love parce que je vous porte toujours dans mon cœur. Mon Dieu. Regardez, je vous porte dans mon cœur. Vous êtes là. Abonnez-vous à Esengombia Rai TV. Vous s'abonner parce que moi, je vous aime, hein. Vous s'abonner, vous s'abonner ebele. Ebele. Donc soki oza nouveau, soki oyebi te, toyebisi yo os'abonner na Esengo Mbia Rai TV. Donc bandozwa bavideo ebele ebele ya oyo bolingaka. Donc to bolingaka, bomonaka ye, bomoni ye déjà na Diamant Noir TV na pembeni, bosentir soki ozala ndenge nini, mama kitoko eza wana Esengo Mbia Rai TV. TV. Bos'abonner, bos'enregistrer. Makambo ya bien ozala oyo bino bolinga, oyo bino mpe bwana. Mais neti nini, mwa gu moko mokie okoyebisa bato oyo bandolanda? Il y a du tout là-bas, hein. Nyonso mpenza eza kuna. Donc soki nalobi, esi elengi te. Esi elengi. Esi elengi. Batalaka, Batalaka. bas'abonnaka, bos'abonner, bos'abonner Esengo Mbia Rai TV. Boyebala nyonso ya Diamant. Ah, voilà Gisèle Diamant Noir, Gisèle Lumba, ma copine de tout le temps, de chaque jour, na Champigny, ayotalanga, ayopesanga mbote. Nzala ekangi biso. Tokolia. Mama mabele aza te, mama bomengo aza te, mama boli kuna o courant eza te. Moyen kutu ozali na communication ezala te, quartier na biso courant ezala nango sur te. Oh. Courant eza te, donc moyen ozali na communication eza te. Sikoyo tosala. Donc naomeka na kaka vite fait awa, limbondo ya vite fait. Sikoyo tobenge nde. Oyo pondu tobenga te, tosala kaka, tomisangisana kaka. Bon, pondu naotya matungulu, pondu ya limbondo, batya mongusu, matungulu ya vite fait. Diamant Noir oyo alia pondu ya limbondo. Oyo eza nango ya vite fait, meli mosikiti ndio ozala bilobela mingi. Teatika. Chance lipati aza te. Soki azalaki lipati, soki ozolamba mabe na ye, ndenge akostresser yo. Ese tya mungwa, ese otie boye te, mama alobaki bibi batiaka ya orange na ya vert. Eh, mama, ah! Moto alamba nga, moto alia yo. Yo. Vandozela. Lipati ebanda ndeni ezela basisolia. Limbondo na tie litungulu. Après te, babanda na bicarbonate. Bicarbonate, mama mabele alobaki soki na tie eleki, nasopi mai. Bon, tomeka kaka, totya moke moke, totala. Voilà, faut tozwa mokie. Oyebi na ota émission jour mosusu, baloba deux cuillères à café de sucre. Nga mpe nazwi na bandosala, nazwi deux cuillères à café na tie, nazwi deux cuillères à sucre na tie. Aleki na nga, yo mpe cuillère à café ya mokie. Ozaki cuillère ya supu. Nga nazwi cuillère ka ya mokie, mais nabandi na café na mutu na nga eza teke yango nde cuillère ya café yango. Nga nde sikoyo ozwi cuillère oyo, ozwi deux cuillères ya café, otie après. Omoni bino osala théâtre partout. Il faut baexpliquer yango ya monoko na biso ndenge bayayika mwa ndinga. Bon, Marie Jeanne, mama Lionga mabele, naomeka kaka nde olobaki. Abaki totia ndenge. Mesure osavana. Oui, mama bele, nga napesi idée, soki esimbi te, eza yo. Donc mesure. Bicarbonate boye. Penga mo mpe funa bengisa, ifo alamba ngo mpe na boye pa nanga. Mama bele, nga mona obengo na ndako mpe pa nanga kuya. Non, c'est bon déjà. C'est bon, hein? Yo moto olobi c'est bon, hein? Po ngai alingaka bicarbonate eyokana. J'ai confiance en elle. Bon. Bicarbonate, nzombo, mungusu, hein? Nzombo. Te, oyo nzombo eza ya kolamba à part. Mungusu nde eza ya kotya na pondu. Christella okosala pembeni osala mpenza bien. Mbisi ebele tozolia partout. Mbisi eza bien pour la santé, hein. Voilà. Napanzi yango mikie mikie eza na mwa makasi na oyo kango me tolia nzombo apart sikoyo soki kote omungusu kote onzombo esala trop tomi kopanza yango mwa moke moke na pondu totie mungusu. Après il faut poireau, hein. Oyebi technique ya bien, olingi omeka technique ya bien, Gisele? Oke wenze, osombi biloko na yo, ndenge ya koconserve biloko. Nalandaki yango, masta moko atienga na temps. Ah bon? Ayebisi na biso, olingi oconserve biloko bien, so oza na temps, oke wenze chaque jour te. Mama bela bai mungusu, totiaka mpe mwa poso, ezalaka bien. Te. Olingaka poso te? Mama bela kota na boya mpaka. Nga te, nga na omekaka, bamekaka. Te, koza mungusu te. Bamekaka. Ekoki na mbisi, eza trop. Ekoki, mbisi ekoki boye. Bon, totie bicarbonate, totie matungulu, non, totie pilipili ya vert. Bon, ok, ça moko alors. Ouais, je pense. Totie moko. Ah bon? Totie poireau, totie, donc on a mis on a mis du, ça c'est du pondu, on appelle ça limbondo. Là-dedans, il y a le pondu, un peu de bicarbonate, demi-cuillère à café, pas café plus cuillère à café de bicarbonate, non. Demi petite cuillère là de café, de bicarbonate, le poisson fumé de chez nous, oignon, poireau, piment vert, un peu à la place parce que le légume, il ne faut pas mettre du sel. Il faut toujours chercher le cube adapté. Tu as déjà pilipili, hein? Oui, merci. Bon, et puis voilà. Donc, on a tout dans combien de minutes? Il faut qu'à là, il faut surveiller, hein, disons 10-15 minutes, hein, pas plus, hein, parce que bicarbonate, c'est mon ça aussi, donc. Ah, tolia na nini? Po biloko yango tozoyeba pene, tokolia ngo na nini? Tolia na loso? Te, kwanga ezali, tolia, tolamba loso na kwanga et puis okopona. Mais limboto, nga na préféré, il faut huile de palme, nga mafuta mbila et puis na trichaka moke na oyo ombo. Tolambi yango na pilipili ya orange na ya rouge et puis juste à côté pour accompagner biso pondu na biso et puis Diamant noir lelo olia bien nyonso wana mpona diamant. Mpona diamant noir aye otala nga, c'est gentil. Abi ah, moninga asombi billet na ye, alongwe. Vraiment, banda Italie. Aye quand même, il faudra ya otala ye. Oh, Giso de moi, ah, mamika moi aye otala nga, donc Et puis merci mpona omona déjà koyeba bien. Baliaka, tosala, baliaka. Mais keba mingi te mpo babi keba la santé 2020. Bon, diète ebandaka après bafête, après bafête okeki neti. Ekomi déjà oyo mama alobi na tiele ntango alobi tala, alobi soki soki azalaki mbanda papa koliaki na okosaki na ozwa yo likambo ya nevel, voilà, na église na mpe ya sona mama monzele. Sikoyo papa koya bine, ah, nazolia te mpe biloko boye, tobeti lisolo mpona mambo olia, abi nazolia te biloko boye. Sikoyo nakokenda nakozwa mosusu, abi ah, papa na yo susu zona ata sengi kutu zona ata kisi kutu mabomengo, donc nalobi mpona yo eloko wana ebomaka, abi zwana ata 10. Seke yo kobwakelaka motu, mbwakela mwa moke boye, kaka bambwakela Jizo. Ngati mama mabomengo. Yo obwakelaka motu moko, mbwakela obwaka te. Te, nga wana mutu na ngai. Nga bato na ngai toyokana bien. Kasi nga biki mama te. Abi azwa na yo na suka totango ye mwasi akoma. Eyindama te. Te be boyebi nde eza boye ko bonane na bino, babonane biso tolia pondu, bobongama po tolia pondu. Oasis la beauté naturelle, Edino Image Panza Sango Congo. Oasis na Amazon, Oasis sur YouTube, je vous aime. Continuez à vous abonner, c'est mon BRI TV. Boke mpe na Diamant Noir TV. Omona Gisele Umba. Eh, kuna kuna ayebi yango te. Nayebi yango te, bamisusu bawangana banso tuna eh nayebi yo te eza bongo bayebi mosusu te, bayebi bayebi. Bayebi. Tomesanaka bongo mais yango na rappeler bango bayebi te, oyo bayebi boyeba mais bosabone mingi na Esengo Mbiya. Obeti mpenza ko malembe. Rai TV. Esengo Mbiya Rai TV osabone. Eh, nani na profite nayebisa bandeko oyo ntango mosusu lobaki o diamant noir na Naomi Kesengo azo répondre nga te, areponda natuna yango na bemission bandeko na nga, areponda luka ye yeyo kende Esengo Mbiya Rai Rai TV. TV. Oclique wana osabone, soki okomi azwaka ba commentaire kaka ya bato baza abonné, ako répondre ça sont bien. Duche, Eh, Duche. bonne nuit. Duche nde na kamelaka Duche na 2 minutes. Oh, ndenge na minute la bango mokona komona bana wana mibale Duche na 2 minutes. Eh. En tout cas grève oyo ndenge eh, Mais bato bazotambola na bango eh, malgré eh. Bato bazotambola. Vraiment moke moke eh. Mawa hein. Bakokuta ata moko par minute ezalaka. Oyebi bakoma na nzela. Eh. Bakoma eh. Bo bopense kosala baconvoiturage naya komema moto ya kokanga kino na nzela bazokoma kolo. Limbondo na biso yango tomeki, bamekaka bamekaka, tomeki limbondo na nzambi te, ekweya te, ekweya yango te. Ah, yo omela jus na yo, mais mela ata 20 moke kaka. Non. Moke kaka, c'est lui qui conduit, ne boit pas. Na jus na nga. Eh, bon, verre etikali kuna. Verre ozwa luka n'importe quel verre. D'accord. Eh, en tout cas. Eh, piment toliaka, piment oyo eza na kati ya Mais mbisi, non? tomona Te, tolia oyo eza wana. Ekoma ebele. Bon. Bon Dieu, bénis ces repas, bénis cette année qui vient de commencer. Bénis Gisèle qui est venue me rendre visite. Bénis la maison, toi qui vis et règne pour le siècle des siècles. Amen. Amen. Bon appétit. Merci. Merci. Libéré fufu. Libéré makembo oyo moto awutaki nango soki na mboka nini, maboko na ye petolama. Libéré pondu, kangola. Wana eza makambo ya mais oyo. Eh oui. En tout Mais cas. tozaka biso mbe na table, motu mosusu Ma Flora eh, Florence eh, Florence kuna ye kolia. Ozosala nini? Bon appétit, biso. Gisèle, banda no ya mama. Yo oyaki kolia makemba no. Oui, nga makemba, nga fufu te. Tcha, nachelo pondu hein. Na servi Oui, yo oza merci. mopaya. Eh, oprofite hein. Eh, Oni koprofite boye. Eh, baprofitaka kaka l'amoureuse osaka. Bon appétit. Eh. Merci et pareillement. Merci. Merci, bonne année. Bonne année, bonne année, bonne année, baliaka. Baliaka. Tika tolia. Baliaka. 2020 toprier déjà une retard mais Oye na milimu na mbino te, j'espère. Po bino bato boyaka na retard, boyaka na makambo. Nayebi so nazoseka lelo ko. Olekisi nga makemba na nga te, ozwi fufu na yo otieli kote na nga, makemba na nga otie kote na te. Molimo ya désordre oyo fai na banda kopamela yango aka to banda Ah, kolia. molambi kitoko eh. Ebongi e ma mabele e liboke e limbondo esimbi. Mais tokopesi ekangi pe te. Arate nayebi so lelo na groupe ko anniversaire ya Neli Lisano. Mama Bomengo asilisi babénédiction nyonso pa Neli, oyebi ke nasiliki neti soki abi mama Bomengo sikoyo okamati babénédiction nyonso ozosilisa epa Lisano mpo eza anniversaire na ye. Toza nano na ebandeli ya mbula. Oyo napesi ye mbote. Eh, toza na ebandeli ya mbula, il faut penser aussi aux autres. Biso tofetaka na fin du mois, na fin de l'année. Bongo sikoyo so bosisi mapambo nyonso. Eh, Nelisa mapambola bopesa biso nini? Eza ki égoïste te, mais koéconomiser mwa moke mapamboli mpona bamosusu te. Abondeli na biso te, mama bi. Ah, baboteli moke ni kaka nyonso mapamboli Neli, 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 Neli ezalaka te. Bonga kutu mama belo bondeli nga te. Maa Bomengo moto abondeli maa mabele. Ah, nakangi ye mpenza na bombi linete, amona ata linete te mpo ayeba teke eza anniversaire ya Lisano lelo. Oh. Eh. Mpo sino te mapambo nyonso baosisaka Lisano e eza mapambolo ye, bongo biso. Bongo biso. Na ye na lutuka moko. Eh, Wani taba na lise taba wani mbisi azwi mbisi wa. Eh, Gisele, tia na tielo mbisi pembeni ti. Nga tala ngo tina. Mbisi na biso yango oyo ngai alingaka solo. Eh, na tielo solo moke te. Tiela nga kana ngo kaka. Nandimi kaka ye nazwa kaka. Ondimi noka olingaka nango te. Gisele, sikoyo problème eza na pilipili oyo epanzani wana. Oyebi totiaki pilipili ya vert na ya orange. Bon. Bon, tosalaka makasi ya bo tosala nini? Komela te, keba kasi omona te. Nazoluka kote nini? Vraiment lokuta mabe te, ese epanzani nango kaka, donc ese ekweyi kaka. Ese epanzani nango kaka, donc. Mais bon appétit na bino, hein, même si bolie te, bon appétit. Pas tous balela bango. Shekina asa alie na ye, alie na ye loso. Topesi balandi na biso. Ah, balandi na biso. Posa kopia bino, mais bon ce qu'on asali. Eh, technologie na mundele asali te, hein, Gisèle. Ya solo. Ah, nde nakopesa ba téléspectateurs mpe biloko ozolia, baoyo tolingaka mingi, oyo baolanda biso. Topesa bango. To non, totya na biso yango ba musique. Non, tosola te na bi sikoyo neti bino totuna nao question. Omoni biso ba journaliste ezalaka bongo partout ke bapesi mamba olema, tokomi otuna bino na groupe Salongo balo ebanda kolia mpe bovandi. Te, fona okanzala. Totuni question. Ozosala nini? Bwana olia mpe boye, bosangani bino nyonso, bovandi boye. Mais chaque tournage, hein, chaque tournage na groupe Salongo toza olamba bango bongo, toyebi olamba, toza otala ba mère nde baza olamba ti. Si, chaque tournage, maa bomengo, maa bolingo, maa monzele, maa mabele, bango nde baza olamba. Bango balambi. Patika kolia. Kododa, kolia te, tobandaka nao na kododa. Soki mokwana baolamba soso, ntango bazotokisa déjà, maa mabele akangaka motema te. Ya Leontine, maa bomengo, misu nyao wana strict. Soki okalinga soso, il faut oyibe nde koyiba. Ata mosusu mpenza okosi ya Leontine, mutu moko ya libanda kuna oluku. Mais wana maa bonheur. Tocomprendre bino. Ntango obima, kende oyibi mwa soso. Bolingo makasi bazalaki nango na Salongo. Ah oui, hein. Tozalaki, on est une famille, hein. Tokóma une famille lelo oyo, hein. Lelo nga Lipati nabenga ye aka moninga na nga te. Lipati, c'est ma sœur, hein. Bandeko na nga nyonso, bana na nga nyonso, bato nyonso ya famille bayebi ye, tout comme epa balipati mpe bamimi baya Roger, bango nyonso bayebi esengo, donc. Na mindondo, ozalaki na mindondo. Biso nyonso. Personnel. Biso nyonso, hein. Biso nyonso. Mais natya na kaka fufu na kati ya sani bongo boye, na otya ndenge ngai alingaka mpe fufu. Moto moko ayebisi nga bino basi ya poto. Yo mpe mwasi ya poto. Florence, biso nyonso basi ya poto, mais abi basi ya poto balambaka te, mais ndenge bino boye bolamba boye, kasi bolambi yango nde. Ma bomengo, mama mabele. Balambi. Mama monzele nde bapesi biso mposa kolamba, mpo yango mpena baza kotelisa mpe biso miso ke soki bazolamba mpena, so batie, bomeka te, bomeka te. Sikoyo yango okoma otala mpe soki nayebi nango olamba nde yango nga mona olamba, nazomeka nde motema nange elingi tie kobela. Soso ezotoka, naomeka, naokanga, naomeka, nasaleli yango sosi, naomeka. Donc d'accord te na bato balobiki bolambaka te, mponga mibali bebe esanga. Ah, neti na sens ke tolambaka te? Oh non, tolambaka, tolamba te kwani tolambaka na biso. Manzaka na bino bolambaka. Te, neti sikoyo naa na manzaka te, ah manzaka totiaka yango tout le temps, tout le temps mpe te quand même. Ah non, non, tolambaka na biso yango. Yo omoi todébrouille, tolambi te, eliami nango mpe. Mais tozosola, olingi Florence oloba te, biso tozosola. Te, nazoba nde bino booloba. Toyoka biso te, po biso totuna tobi ye mama neti garçon moko ayebisi nga, alobi: "Ah, diamant noir, obike bino basi bwana poto awa, biso tozokima bino, mabala ezokufa, parce que nga na posa nalia neti semula boye, mais ntango na oya na ndako, yo ozobeta yango masolo mo bona nango besoin te, ka bama ba frites banini, bolingi okota na ba cuisine te." Eza volonté motu. Kolanda makambo wana mpe te moko mpe. Eza volonté motu. Kolamba, basi ya poto balambaka na bango, balambaka, mais mosuku opesa ba nervosité, mobali so ba nervosité eleki, mosuku nalembi na sani, toke epai, tozonga epai. Opesa ndeni moto aotie mosala ye. Ka biso soleil bien te, aye wana mpe aye heure nini? Heure. Ta mosu omona afala okoma kata 15 heures, azozonga minuit, explication malamu ta mpe balambeli fufu, batieli yo boduka. Mais babipesa, omoni ke mpo bamama kala bazalaki na soumission oyo bino bowana nango te lelo. Bango kala bazalaki, ata mobali babi, ata mobali akoti na 4 heures du matin, yo fungola nanu porte, otie nanu table boye. Na 2020 nde mosusu na 2020. Eza mpe question 2020 te, eloko nyonso ebandaka bomwana. Soki deja so obandi neti amoureuse, alamba danse, alamba eloko ngulu na makemba, okata misapi ndenge azalaka na esengo, okata misapi. Donc ndenge eza boye, eza bomwana. Soki lokuta nazolokumwanga te. Mais. Nani? Tikaloba kokosa no Gisele te ya pire tika kaka. Ah, tika kaka, tika kaka. Tika kaka basala ya lokoma te. Moto alakisi biso liboka ya ngulu maa mabele. Ah, seke yo oyeba mama mabele oye nango na ndako. Loba bongo. Mais mama mabele. Mais merci pour la gentillesse quand même. Quand même. Ah, mais yango na bisi ko lelo. Donc ayekoli ayekolakisa. Olambelo abebi to na 2020. Ye ayekolamba maja toza na poto. Atia manzaka tous les jours te. Mais nga mpe namonaka namona fille moko aza manzaka boye. Akoteli manzaka, nga ata natie manzaka na ye nalambaka ye na osala nyonso. Ah oui, hein. Ça n'a rien à voir na makambo ya manzaka, na makambo ya monzele, na makambo ya boye. Ça n'a rien à voir. Yo wana kutu oyo olati pembe pembe, totie biloko mais tolambi, tole. Mais tolambi mposa ya biso moko, mais ntango okóma na ndako babisela papa boye oboyi. Batabe osali biso biloko ebele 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 boye. Eloko nini ezosala bon? Totuna question te, eloko nini esala biso bon? Gisèle. Poto. Ndako olalaka te, oyebi nzunzu etongaka te, balobaka nini? Ndako olalaka te. Oyebi place etangaka. Etangaka te, voilà. Heure moko mpe tolukaka mpe koyeba nyonso te. Tolia na biso, bon appétit mama, tikala makambo wana okokolonga yango te. Bazokima mpona kolia te, balobi. Nazaka makolo milai, esu mutakini aza athlète, aza mbangu na ye so Usain Bolt akosa. Bonne année! Bonne année! Akimi mama malamu na ndako ya te, akimi aza athlète wapi? Athlète. Yo ozola. Mwasi abongaka kaka lamba bien na ndako mpo mobali basepela. Ata yayeli aire nini, soki akuti makambo eza na oka bien, ata lelo abimi, lobi abimi, lobi wana mpe akokatali makolo yango. Ah, obike basi baza d'accord na yo te quelque part, parce que ya liboso nga mobali, ah, yo siko pourquoi oza d'accord te? Bolobi nini? Te, nazali concentré na fufu. No na kati fufu natie pondu, ntango nazotombola fufu ekwei, natikali na pondu na maboko. Sikoyo nazocomprendre te, otiaki fécule te, na comprendre te. Namoni kaka so natomboli fufu boye, fufu ekwei, natikali na pondu na maboko. Sikoyo nazolingana yango, nazoba naza d'accord te na makambo ye mpe azolobesangani, ah. Donc ye alobi ke mwasi faut kolamba na nde tolia boye, il faut kosalela mobali boye malgré même si aza mabe, ata ya babutu na ye wana. Même si aza mabe, oyebi eloko, oyebi kolamba na kobongisa eza nini? Eza pardon te. Moto akosala mabe, mais yo mikitisi na yo, sukasuka. Lelo osali yango, lobi so aso aye susu. Yo bongisaka, okamwaka ye moko ndenge. Ana olia na nga, okuna nga na okota te. Boye. Okamwa. Jean Baptiste akufa liwa, akota makambo ya bato. Oyebi ndenge Jean Baptiste akufaka? Oyebi liwa Jean Baptiste? Likolo akota makambo ya bato, kuna nga akota te. Te, faut kota mpoza mwasi. Pourquoi na Afrique babi mabala ezovanda? Omona mama banda mwasi abala, mobali aza na mbongo mingi te, bozwi eza te, me bavandi na bango. Me bino awa bacompte bancaire ezali. Baovandisa mabala baza na bango, so ovandisi no mpe tozango kaka na volonté te. Bon, ta mosusu mpe nayebi te. Pardon te, baréponse ozopesa. Azopesa baréponse neti azali hors sujet. Voilà, on dit te. Aza kololaka hors sujet boye po anini? Naza sujet. Non, non, azolinga aloba ke makambo eza compliqué. Florence, yo oza madame te. Donc okutana baélève neti biso. Donc eza compliqué. Eza compliqué. Po mibali mosusu. Compliqué, amour oyo eza compliqué. Bonne année, bolingo eza compliqué, mais toyebisaka basi babongisa bana mabala oyo bazobebisa. Basanga babongisaka na bango, nabongisaka na bango. Tokotela mpe bapapa moke te, nga nakote yo mosusu, tokotela bapapa te. Naza mwasi, nakotikala mwasi. Ya solo, edine image ya d'accord te, tokotela bapapa mwa moke. Nga nakokotela nanga bapapa, ata baosala biso mabe, bakozonga kaka na nzela. Okotela bango mingi te, mpo bazala bongo motu makasi mpe eleki bango, balingi ovanda te. Baovanda ata malemi malemi. Malemi malemi, toali na 2020, yo ozozela na 2020. Kaka tobongisela bango, bango mpe babongisa kaka, esili. Toyokanaka biso entre les deux, biso nyonso toyokana na bango, na biso toyokana. Ah bon, c'est ça, d'accord. Ah, alobi nini? Nabi toyokana kaka na bapapa na biso, bamama toyokana. Mais toyokanaka na biso, koyokana ba toyokana, masolo ekendaka bien. Kasi ndeni bango balanda biso, tozali kolambela bango. Balobaka kaka ti bamekaka kaka, balobaka kaka. Bapapa mpe biki bakosaka bango ya moko. Tokata na biso, tokata na biso panza, tokokata na biso mpe kamera, tolia na biso sikoyo tranquille, hein. Tolia tranquille te. Nga pa na nga lia na sikoyo, mais mama, c'est bon, tu peux couper, hein. Ouais, bozala bino bien. Biso komi na biso presque na suka. Toyebisa bino to tosolia po toliaka ba 30 minutes nde toza tokati. Bon appétit. Bon appétit. Merci ma chérie, tu viens manger le, comment on appelle ça? Makemba. Tu vas chauffer ton poulet, maman? Nanebisa bango boye, moni na diamant noir TV, mona trop, oh, trop calme. Yo ozalaka boza mpe bolanda biso siko kuna kuna. Sikoyo toza mpe kaka calme, mais toza sikoyo kibasi ezosala. Kibasi ezosala. Voilà, kuna eza makambo. Tobundani, tolambi mpenza, ndokoka bolanda biso na esengo bi ya Rai TV. Mais tokombela bango limbondo na suku, bamoni yango, bamonaki yango. Te, bazosala système moko boye, koyeba kozala biso tolambi limbondo, tozolia. Soki balandi ya Diamant Noir to ya Esengo Mbi ya Rai TV baza na mposa komeka limbondo, mwa 100 gramme ekobanda okende, mais nanu babimisi yango te. Ah, donc bolanda biso na Esengo Mbi ya Rai TV. Je vous aime, je vous love, je vous porte là dans mon cœur. Regardez. Bolanda, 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 bosepela mamba kitoko mpena tobombeli bino kuna. Diama, Gisele Umba, Gisele Umba, koli na ngai ya diama, Gisele Umba, nana trouble yo, mon amour. Merci. Gisele Umba, diama.